Mukuna pas na prison. Eh, Eddy Kapend pas na prison. Mais Ba prisonniers, mais laissez-moi évoluer, madame la journaliste. Pardon, Il y a tant de prisonniers na prison. Ouais. Pourquoi kaka moi, moi, Vital Kamerhe? C'est pour te dire que deux poids, deux mesures. Mais nous, Moulana, souci na bango ya nini? Tata mokonzi ekolo a gracier Vital Kamerhe. Jean-Pierre Mbemba balongola ye subordination de témoin. Omoni mwana mboka Vital Kamerhe nde azali wana lokola casier judiciaire mpo nde eza casier judiciaire na bibi ata lelo babimisi ye, il est dans l'impossibilité de postuler même chef de rue. Mbote na bino bandeko balandi émission Parlons-en avec Doriane Isiamba, autrement dit la fille intelligente. Nayebi ke bozalaka ebele ebele scotché branché pour suivre cette émission. Nalobaka toujours avant bolanda ngai bosabonner massivement na Ronsi News TV, hein, ya mama Ronsi Mkwasoni la patrona. Merci à Diego derrière la caméra, merci à vous parce que vous êtes nombreux scotché branchés. Balobi ah nde topesaka bino ba information tirée na source na cadre kaka ya koinformer bino. Tokitaki susu toza na siège ya UDPS na Yokason, toza na mwana mboka Guilain Tshibwabwa na ye nde tozobeta masolo na maye oyo mazali koleka. Tomoni ndeko John Numbi na ndeko Tango Fort, mwa mbilinga mbilinga eleki entre bango, yango tokosola na ndeko e tokolosola susu likambo ya Vital Kamerhe oyo barefusele ye susu liberté provisoire. Donc tokosola mingi maye matali mboka e tokolobela mpe likambo ya UDPS. Tomoni après marche ya bandeko ya FCC ndenge nini la police aréagisaki par rapport ya bandeko ya UDPS, surtout na siège, alors que marche esalaki côté esalamaki côté mosusu. Bandeko mpe ya UDPS mosusu balobaki lobaki lobaki vraiment. Tomoni mpe réaction ya bandeko ya UDPS, bapanzaki bamituka, agressivité wana nga moi je telanga nabaki toujours esalaki nga vraiment somo. Avec lui tokosolola vraiment mingi. Je dis déjà bonjour, bienvenue na mwana mboka Tshibwabwa Guilain. Bonjour ndeko journaliste, mokolo malamu et puis kosala kitoko kaka ndenge ezalaka zala nde topanzaka ndeke, toali kobeta toujours baactualité politique ya mboka na biso. Je profite de cette occasion ya na se présenter mpe nabengami na kombo ya Guilain Tshibwabwa, le vrai descendant de Etienne Tshisekedi. 37 ans de lutte, UDPS a vaincu. 37 ans de lutte, Fatshi 5e président de la République. 37 ans de lutte, Dieu existe. Pouvoir oyo eloko ekabola biso kaka boye ya Yesu Masiya. Mwa liloba na bayi mboka oyo bazolanda yo, un mot gentil na bato oyo batalaka yo, oyo mpe bakozwa libaku ya kolanda yo lelo à travers Ronsi News, un mot d'abord mpona bayi mboka. En tout cas mingi ya koloba eyali te, bokolanda nga par rapport à émission tokodéveloppe na madame la journaliste ndeko bokodécouvrir nga. Me napesi bino bambote ebele, mokolo malamu, Nzambe apambola bino. Bato ebele bakolanda yo, bato ebele baabonné ya Ronsi News balingi bayeba d'abord point de vue na mayo mazali koleka, mbilinga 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 oyo eza koleka pa ndeko VK oyo bino UDPS na UNC boza balie bozotravaille na cash. Tomoni ndeko Vital Kamerhe bakangaki ye, toyebi ke mingi elobamaki ke main noire eza nsima, eza na nsima, parce que ye na ndeko Fatshi fallait 5 ans 5 ans. Mais nakokanga ndeko Vital Kamerhe, toyebi ke aza na droit ya kopostule te, mais néanmoins cour d'appel makambo na ye ya kosamba ezongi. Mais tomoni bapimeli ye liberté ya liberté provisoire, bazocontinue malgré bademande baavocat na yo bafale bauta mikili ya poto, baboyi bango baya na nyonso wana. En tant que mwana mboka, bato bazolobela mpe Fatshi aza na kati te. Yo en tant que mwana mboka, omoni makambo yango ndenge nini? Merci madame la journaliste mpona motuna. Nabanzi conformément à l'article 151 ya constitution ya mboka na biso, elobi boye: le pouvoir législatif, le pouvoir exécutif ne peut jamais s'ingérer dans le pouvoir judiciaire. Elingi oloba boye, le pouvoir judiciaire, elle est indépendante. Na kati ya état de droit, justice ezalaka indépendante. Biso UDPS, ata institution président de la République, nous sommes ni de loin ni de près. Tozosenga nde justice esala mosala yango comme il se doit. Na ndenge matali procès ya 100 jours ya Vital Kamerhe, bali koreproche mpona détournement ya deniers publics. Et puis la personne de Vital Kamerhe azali condamné à 20 ans de prison. Ntango toyali koloba, akotisaki d'une façon légale. Soki omoni ke condamnation eza ezosatisfaire ye te, eza obligé komata na place. C'est tout à fait, c'est constitutionnel. Yango omonaka saisisaki, il a saisi le cour d'appel mpona jugement oyo barandaki mpo na ye. Et puis la cour d'appel, toyoki baboyi kopesa liberté provisoire et puis rendez-vous le 7 août mpona abandela kosamba na cour d'appel. Ya biso nini na kati? Nous sommes ni de loin ni de près. Nous demandons na baopportuniste, baopportuniste nyonso ya UNC, botika bilobaloba envers l'institution président de la République, botika bilobaloba na UDPS. Nous sommes ni de loin ni de près. Si la personne de Vital Kamerhe se retrouve aujourd'hui en prison, eza na makambo na ye oyo ya. Madame la journaliste, je suis clair comme tous les Congolais, conformément à l'article 5 ya constitution na biso elobi le peuple souverain. UDPS fait partie du peuple congolais. Nous sommes ni de loin ni de près. Il n'y a pas une mémoire. La personne de soutient particulièrement le président de la République. Bato bazoloba mingi, bandeko ya UDPS, boza plus boza bapatriote te. Vous défendez nde le président, boza plus na défense, mais au lieu bozala au centre, omoni likambo ezomarche te, olobi ke ezomarche te, mais vous bozozwa plus place ya kodéfendre, ya kokumisa mokonzi ya mboka. Madame la journaliste, même le Seigneur Jésus-Christ azali na bandeko na ye, Jean na Jacques. Soki otangi na Bible, azalaki bandeko ya Seigneur Jésus-Christ. Mais si avéré aujourd'hui Fatshi azalaki président na biso UDPS, c'est la constitution qui ne permet pas Félix Antoine Tshisekedi azala président ya UDPS, mais aza na bandeko na ye. Rien n'empêche tokumisa ye. Mais ce qui est vrai, biso depuis que tozwi pouvoir le 24 janvier oyo Benoît na publiaki Félix Antoine Tshisekedi chef de l'État définitif, tozali na il y a des avancées. Félix Antoine Tshisekedi azwi mboka na libulu et puis pour l'instant il y a des avancées. Grâce à vraiment Félix Antoine Tshisekedi, Moïse est de retour dans ce pays. Grâce à vraiment Félix Antoine Tshisekedi, il y a eu des crispations politiques, baprisonniers politiques babimi, neti bajeune Diomi Ndongala, bafranck Diongo, babato ebele. Et puis Moïse banda traité italien, mais lelo il est considéré comme congolais na mboka na biso. Il y a des avancées: gratuité enseignement, c'est pour tous, bainfrastructure. Gratuité enseignement ngo obetelaka tolo, ndeko. Bato nyonso baprofitaka na gratuité enseignement wana te. Mais il n'y a pas seulement la gratuité de l'enseignement. Pour votre information, esengaki Félix Antoine Tshisekedi aya chef de comme chef de l'État, 15 000, plus de 15 000 enseignants nouvelle unité bazali mécanisé na EPST grâce à vraiment Félix Antoine Tshisekedi. Wana eza socialité. À part wana, ba plus de 1500 médecins oyo bazozwa mbongo na fin août awa grâce à vraiment Félix Antoine Tshisekedi. Il y a des avancées, bainfrastructure na tronçon ya Kisasa Kikwiti, il y avait plus de 10 barrières. Grâce à vraiment Félix Antoine Tshisekedi, etikali kaka deux barrières. Il y a des avancées. Grâce à vraiment Félix Antoine Tshisekedi, carburant ezalaki 220 2200 francs, ekiti na 1900 francs. Et francs yaya ezongi. Eh, madame la journaliste, ezali, mais laissez-moi évoluer, laissez-moi évoluer, madame. Ezalaki 2200 francs, ekomi 1900 francs, balongoli 300 francs te, balongoli 300 francs. 2200 na 1900 ekaka combien? Il y a des avancées. Mpo na Vital Kamerhe, toza na problème na ye te. Contraire na biso, pour votre information, na balandi nyonso Rossi News TV, contraire ya UNC na UDPS se porte bien. Gabriel Lulendo akomi DGA ya Onatra wana, boolobela yango te. Et puis bato ebele bakomi baministre mpo na coalition. C'est pour te dire que biso na problème na Kamerhe te. Kamerhe aza na problème na justice congolaise, car la justice, elle est indépendante. Asamba kitoko, so asambi kitoko, akozwa liberté provisoire et puis akozala kite. Mais so asambi mabe, place na eza kaka na pavillon 8 ya biso nini na kati. Ndeko Henri Maju, je crois ezalaki na émission basalaka na Peter Tiani, alobaki eloko moko, alobi FCC na CACH eza bord ya Kabila, ya président, le prédécesseur président Kabila. Mpo na yo, ye mpe azalaka na Kabila. Po ntango bazoloba que coalition entre FCC CACH, coalition entre le président Félix et le président, le prédécesseur, le président Kabila, bato bazoloba ke bapesa ndeko Félix pouvoir. Même bango moko mpe, même bacombattant na bango balobaka bapesa ndeko Félix pouvoir. Mais tokoyoka mpe mutu ya FCC koloba ke FCC CACH eza bord ya Kabila. Donc autorité morale, toyebi ke ya CACH eza le président Fatshi, mais autorité morale ya ndeko ya kuna bazoloba ezali ndeko Kabila. Madame la journaliste, sois intellectuelle, tozala baintello et puis totika basentiment. Il y a eu élection ou pas? Il y a eu élection le 30 décembre 2018. Ah ouais? Publié provisoirement le 10 janvier ya 2019, publié définitivement le 24 janvier ya 2019 par la Cour constitutionnelle oyo ezalaki chapeauté par Benoît Lombe. Séance ye ntango bato wana bapubliaki Kabila mpe bapubliaki Joseph Félix Antoine Tshisekedi. Mais ntango Henri Magie ali koloba apesa biso pouvoir, mais c'est faux. Soki aza na bapreuve tangible, palpable, convaincante. Depuis longtemps élection trucage wana, tokokendele te. Nga nazoloba kaka nde balobaka bapesa bino pouvoir e bango moko ekoma bachantage entre bino. Tozomona combat entre bandeko ya UDPS, bandeko ya FCC. C'est ça, c'est ça qui est le vrai problème. Entre temps, peuple congolais aza na besoin ya changement, mais bino okoyamba moto ya FCC, mafinga contre moto ya UDPS, okoyamba moto ya UDPS, mafinga contre bato ya UCC. Tozomona ke entre vous eza vraiment guerre. Mais nazongeli oyo na motuna natunaki ndeko, azoloba ke FCC CACH eza bord ya Kabila. Donc nde bato bazalaka na FCC na CACH, eza nango Kabila nde moto adirigeaka. C'est la sorcellerie politique, madame la journaliste. Kabila, Henri Magie, c'est un sorcier politique. Henri Magie ne représente seulement rien. Pour votre information, na balandi nyonso ya Rossi News TV, Henri Magie ali condamné à 18 mois de prison pour la outrage au chef de l'État. Outrage à l'institution, président de la République, comme on a Félix Antoine Tshisekedi. Tango ali koloba ete bapesa biso pouvoir, alakisa la preuve tangible, palpable, convaincante. Yango batunaki ye: soki bino bopesa Félix Antoine Tshisekedi, lakisa biso preuve oyo ezolakisa ete bopesa Félix Antoine Tshisekedi. Alakisa preuve wana te. C'est pour dire que c'est insensé. Mambo ali koloba, ali koyeba yango bien te. C'est la raison pour laquelle ali kosala boloko fele, mpona kozanga mayele ya mayematali politique, mpona mayematali coalition. Coalition ndenge oloba nini? Bango baali na majorité parlementaire, biso toali na institution président de la République. Soki toali na majorité parlementaire te, nde tosangani, tokomi eloko moko mpona bien-être ya peuple congolais. Pour l'instant, ntango toali koloba wa, coalition FCC CACH se porte bien, mais na kati ya coalition CACH, FCC CACH, ezali mariage mpona biso ya contre nature. Mpona biso bato ya UDPS, eza mariage moko mobali na mobali babalani, mwasi na mwasi babalani. Bango bazali les individus d'abord, biso le peuple d'abord. Yango na biso ke tosatandaki ke bato wana bakoki kose repentir de la même manière que Bartimée alobaki mea culpa, ke baza na bango kaka barabi ne change pas. Or moto aza na mai na makila aza obligé va changer. Mais to comprendre ke eza nango front contre le front commun pour le Congo te, ezalaka nango front contre le Congo. Yango omoni biso UDPS tolobi boye, tozali kosasime. Biso tokoki jamais kotrahir slogan "le peuple d'abord". Yango nayebi biso ke na mwedi na lela, Félix Antoine Tshisekedi a manifesté la volonté d'appliquer la Constitution dans son article 3 alinéa 4 et dans son article 43 alinéa 4 oyo elobi bana batanga ofele bainfrastructure de la chef de l'État. Pour votre information, na balandi nyonso Rossi News TV, le chef de l'État a donné l'instruction au chef du gouvernement Ilunga Ilunkamba, na ministre ya Finance, na gouverneur Banque centrale du Congo Démocratie Mutombo, bakitisa franc congolais, ekita, économie ezala stable. Mais namonaki marche na bango, bali koexhiber oyo dollar emati, oyo kofaire appliquer. Balobi non respect à la Constitution. Ezongeli mokonzi ya mboka, basaleli ye marche parce que azorespecte te. Babenga yango na lingala likonzi, buku likonzi. Buku likonzi. Basaleli ye vraiment marche. Omoni te ke esalaki bien te? Madame la journaliste, yango nayebisa yo, bayi FCC baali bandoki. Biso nde toyali boye na gouvernement UDPS CACH bazali 35, eh, pardon, 30. Bango na kati ya FCC baza 70, qui sont majoritaires. Et puis ntango bazali koloba Félix Antoine Tshisekedi A respecter constitution. Mais, constitution. Mais ça, c'est badiner avec l'institution président de la République. Shadary, ministre intérieur, quand il filme, ministre intérieur. Shadary, non, laissez-moi évoluer, madame la journaliste. Laissez-moi évoluer. Bolingaka vérité to nini? Soki mokonzi ya mboka quelque part atosi mibeko te, non respect à la constitution, est ce que eza problème oyo koaccuser bato ya FCC to bokosungaka mokonzi ya mboka azonga na nzela, tosa mibeko? Madame la journaliste, depuis tozwa pouvoir le 24 janvier, Félix Antoine Tshisekedi atikala kobima libanda ya constitution te. Makambo nyonso, ntango bazali koloba oyo te, le chef de l'État n'a pas appliqué la constitution, mais c'est faux. Eza nini, madame la journaliste? Bango, mpo na bango, balingaki bamema biso na coalition, ntina bapolicier, ntina baécole publique. Mais tika nayebisa yo, libeko elobi boye, conformément article 90 alinéa 2, elobi boye: quand le chef du gouvernement n'est pas là, il est aza empêché, akocéder responsabilité na ye be intérim na ye na moto aza na préséance. Préséance elingi oloba nini? Moto alandi ye, moto alandi aza vice premier ministre en charge de l'Intérieur, Gilbert Kankonde. C'est la raison pour laquelle il a contresigné l'ordonnance portant nomination ya FARDC oyo bainspecteur ya FARDC na pouvoir judiciaire. C'est constitutionnel. Yango napesi article 90 na balandi nyonso ya Rossi News TV. Article 90 alinéa 2 oyo elobi ete en cas d'empêchement ya ministre, préséance eza obligé, ezali préséance, ezali vice ministre en charge ya l'Intérieur nde akoassumer intérim. Et puis bango tundaka kasende, bango balingaki loi Sakata na Minaku eleka, mais le chef de l'État elobi, alobi boye: soki baloi wana ezali malamu, pourquoi le peuple revendique? Et puis tundaka kasende Ayala, peuple bayebaki contenu vraiment te ya mayema azalaki na loi wana. Esengeli bandeko Aubin Minaku batanga loi, que le peuple comprenne. Le peuple a marché sans bien saisi vraiment bacontenu ya loi wana. Omoni, mpo na bango, loi wana baosuka kaka mama oyo atekaka ndunda na moto aza na baimmeuble ebele. Mama so aza lopango na moto aza na baimmeuble, abotoli ye. Sikoyo mama wana aza mpe na droit ya koki kofunda mpo bazongisela. Baosukaka wana. Mais soki okoti na banimero mosusu, ocomprendre ke baza na besoin babotola pouvoir ya ba Haut Conseil ya magistrature, ekoma pouvoir wana ezonga na ministère ya Justice. C'est que pouvoir oyo ba Haut Conseil ya magistrature bakozala yango, elongwa kuna, ekóma na ministre ya Justice. Lokola ministre ya Justice azali ya bango, yango omoni mabe ezali. Le magistrat baza na instance na bango babenga Haut Conseil ya bamagistrature. Sikoyo ministre azali wana, c'est un poste politique, hein, il faut qu'on se le dise. Mais akokóma wana ndenge nini? Cela cause problème, comprendre. Yango biso elobi boye, yango tata le chef de l'État abetaki sete, abi baloi wana ekoleka te, ekoleka pe te. Yango moni biso toza na besoin boye, toza na besoin coalition na FCC CACH etambola na bien-être ya peuple congolais. Bango baningi yango te. Chef de l'État atikala kobuka constitution te. Bango nde bazoluka chef de l'État buka constitution. Mais lokola Dieu est grand, bango kati na bango ezali nini? Namona procès ya Kamerhe. Kamerhe a cité le chef de l'État plus de 30 fois. Sikoyo Kamerhe, susi na ezalaki na kaki na bango na bato ya FCC eza ete bakomisa dossier wana ya Cour constitutionnelle. Lokola Beno azalaki président Cour constitutionnelle, kaka ekoma kuna, batuna koma Kamerhe: toi, tu avais agi, oanoki koagir na travers 100 premier jour na au nom du chef de l'État mpo bainter, parce que moto akoki kointerpeller président de la République ezaka Cour constitutionnelle. Bato bakoki kodestituer président de la République ezaka Cour constitutionnelle mpo badestituer. Mais lokola Dieu est grand, Benoît Lamba se repentir. Yango na esenga na bato ya FCC base repentir. Benoît Lamba alobi nini? Bondi nga na baerreur ebele, bainterprétation ya baloi depuis 2006, depuis 2011, mais actuellement nous avons un président oyo aza na volonté ya koaider mboka oyo. Yango moni adémissionné na ye. Souci na bango ezalaki badestituer chef de l'État na président ya 100 jours oyo benani, barécompense Kamerhe na poste ya premier ministre conformément mibeko ya mboka na biso. Tamwe Mwamba akoma président de la République. Yango moni biso boye, Nzambe aza Nzambe, adéfier bakaki na bango nyonso ya bondoki. Benoît Lamba démissionné et puis actuellement toza na contrôle ya Cour constitutionnelle, toza na contrôle ya ba FARDC et puis toza na contrôle ya pouvoir judiciaire. Cela cause problème. Yango omoni basalaki marche, bazoloba ete président de République a respecté constitution. Mais nangi natuna mutu na balandi nyonso: ntango Shadary azalaka ministre intérieur, Jean-Claude Kazembe réhabilité par la Cour constitutionnelle, mais Shadary aboya. Or la constitution dit elobi boye: la décision de la haute cour ezali inattaquable. Elingi oloba ete bakoki kochange yango te. Neti Jean-Marc Kabund akende na Cour constitutionnelle, Balobi ete la requête de Jean-Marc Kabunda Kabund ezali recevable mais non fondée. Elingi oloba ete akozonga na poste na ye te. Ezomoni Kabund azongi, mais Shadary baréhabilité Jean-Claude Kazembe baboya koréhabilité. C'est pour te dire que ntango toyali koloba awa, on n'a pas le temps à perdre. Souci na biso eza peuple alia malamu, amela malamu, to demeurer toujours au service ya peuple. Mesdames et messieurs, fidèles internautes, amoureux de l'émission Parlons avec Dorian, amoureux de la chaîne Ronsi News, bozala toujours branché, scotché na émission na biso. Balobi ah, topesaka bino bainformation tiré na source. Toza na mwana mboka Gilon Chibwabwa, tozosolaka mayema tali mboka mpona bien na yo, mpona bien na ngai. Aujourd'hui déjà, le président Félix, Félix Tshisekedi à la tête de pays, ndenge nini mboka ezokende? Kaka ndenge olobi, le président Fatshi aza na pouvoir kocontrôler côté ya FARDC. Tomoni mpe na bandeko anomaki nomaki lokola likonzi ya mboka. Tomoni remise et reprise ya bandeko epesi mwa mbutu mbutu. Un mot d'abord mpona yango. Ndeko journaliste, remise et reprise epesi mbutu mbutu te. Ezali nde indiscipline ya la personne ya John Numbi oyo aboyi koya kosala remise et reprise na motu oyo oyo ya remplace, oyo baremplace ye na place na ye na nkombo ya Tango Fort. Atindaki général moko boye, soit disant ali kobela, soit disant azali empêché, mais ce qui est vrai, remise et reprise esalami. Actuellement, na case oyo tozaleli, on n'a pas encore le temps à perdre, parce que attente ya peuple congolais ezali nini, madame la journaliste? Que demande le peuple? Eza non respecté na baautorité. Yango nayebisi yo, na mikolo ezali koya, kozala surpris te so omoni John Numbi batie maboko, parce que c'est l'indiscipline politique, parce que le Félix Antoine Tshisekedi azali commandant suprême ya forces armées et de la police nationale. Ce que remise et reprise esengelaki mutu ye moko azala, mais ntango déjà atindi soit disant procuration na mutu moko boye, un certain général, basala remise et reprise, bali kobenga yango na lopoto une aberration, une erreur que John Numbi a commis. Mais ayeba ete na mikolo ezali koya, bakotya ye maboko mpona outrage envers le chef de l'État. Mais actuellement, ndeko journaliste, FCC aza sous na contrôle ya pouvoir judiciaire te, azali na contrôle ya FARDC te. Yango omoni azoluka toujours, omoni ntango biso tokoki kolala na ba 2 heures, bango bazali komultiplier baréunion mpona koluka bamanière nini bakoki kodéstabiliser chef de l'État. Mais qu'on le veuille ou pas, avant oboma Félix Antoine Tshisekedi, boma nanu Nzambe et puis oyeboma Félix Antoine. Mais mpo boma Nzambe, c'est pratiquement impossible, parce que Félix Antoine azali moponami ya Nzambe, bakolonga ye mokolo moko te. Papa Tshibwabwa oyo toza na ye, oyo tomesana kosola na ye, tomoni visite ya ndeko Néhémie Mwilanya oyo epesi mutu mutu, rendre visite na Henri, na ndeko Vital Kamerhe. Bamosusu bazoloba Henri Magie azalaka kuna, bandeko ebele mpe ya FCC bazaza na prison, pourquoi kaka Vital Kamerhe? Bainterprétation eke ezongi. Mpo na yo, etanke mwana mboka, omonaki yango ndenge? Nalandi mutu na bien te, bandela. Nabi ndeko Néhémie Mwilanya oyo azali moko ya bandeko ya FCC, azali mpe na poste moko ya makasi, akendaki korendre visite epai ya ndeko Vital Kamerhe. Il y a eu beaucoup d'interprétations. Les uns disent que pourquoi Vital Kamerhe, bake kosala bacoopération ya CC, parce que ya Henri Magie aza na prison, bato ebele bazaza, mais pourquoi la personne ya Vital Kamerhe? Toyebi ke bino mpe na Vital Kamerhe boza balie. Mpo na yo, omonaki yango ndenge? Ndeko journaliste, eza kaka Néhémie Mwilanya te, ezali mpe Abbé Nshole na ancien vice président Norbert Basengesi nde bakendaki kotala mwana mboka Vital Kamerhe. Madame la journaliste, pourquoi deux poids, deux mesures? Muku n'a pas la prison, hein, Eddy Kapend n'a pas la prison. Mais prisonnier, mais laissez-moi évoluer, madame la journaliste. Pardon. Il y a tant de prisonniers na prison. Pourquoi kaka moi, moi, Vital Kamerhe? C'est pour te dire que deux poids, deux mesures. Pourquoi naloba bongo? Néhémie Mwilanya, souci na bango yali nini? Tata mokonzi ekolo agracier Vital Kamerhe, Jean Pierre Mbemba balongola ye subornation de témoin. Omoni mwana mboka Vital Kamerhe nde azali wana lokola casier judiciaire, mpo nde eza casier judiciaire na bebi. Ata lelo babimisi ye, il est dans l'impossibilité de postuler même chef de rue, il est dans l'impossibilité de postuler même bourgmestre. Vraiment? Casier judiciaire ebebi. Ata Jean Pierre Mbemba, sikoyo Néhémie Mwilanya bazoluka bamécanisme nini oyo tokoki kokende na dialogue. Dialogue elingi oloba nini? Mais je te dis, Lamuka, FCC bazoluka dialogue. Dialogue elingi oloba nini? Toleke na dialogue, tosolola, tokoma esika moko. Mabe nyonso badongolo miso basala na mboka oyo, tolimbisa bango, tozonga na départ ya sika. Or te, on n'a pas encore le temps à perdre. Or to soki balingi dialogue, bazela Kabila ntango akoma président na mboka oyo ya Tanzanie bien na Rwanda, nde bazwa ye, bakende kosala dialogue kuna. Bamata, bakita, il n'y aura pas de dialogue. Yango te, eza te, madame. Kimia ya nini? Est ce que biso boyi kimia? Le chef de l'État atiki bato nyonso bazala na liberté. Toningi nde dialogue te, parce que bamécanisme nini baosala, baoluka nde dialogue. Quoi est mauvais, le dialogue? Mais laissez-moi évoluer. Des Yango na biso que on n'a pas le temps à perdre. Attente ya peuple congolais ezali alia malamu, amela malamu, bana batango fele, économie na biso ezala stable. C'est que le peuple congolais attende. Biso sikoyo bakasi ya badialogue de dialogue yango, mona mbongo akutanaki na Jean Pierre Mbemba, bazoluka bamécanisme nini oyo dollar oyo tokoke na dialogue. Dialogue eza nini? Partage ya pouvoir. On n'a pas le temps à perdre encore. Par débauchage en débauchage, kokabola pouvoir, oza na biloko wana te. Yango na biso ke Néhémie Mwilanya ake kotala Kamerhe na bacalculs wana. Mais je souhaiterais, Néhémie Mwilanya, soki ake su na prison, akende mpe kotala mwana mboka Mukuna, akende mpe kotala baprisonnier mosusu. Pour votre information, ntango akendaki kotala Rimachi, babambaki masuba. Il a été ridiculisé, il y a eu des urines oyo babambaki Néhémie Mwilanya. Bayebi, tala moto abomi mboka pendant 18 ans. Soki ya des prisonniers oyo bakondana mpona Kamwina Nsapu na bato oyo bakanga bango mpona marche, baza na prison wana. Yango moi, ntango bamoni kaka Néhémie Mwilanya, bakangi kaka de mibale, bakangi kaka deux personnes. Mais sikoyo, ntango akenda kotala Rimagie na pavillon ya cellule ya Rimagie, ntango baprisonnier bakanga mpona marche ya 2016 na bamarche oyo tosalasala, et puis na bato ya ndeko na biso Kamwina Nsapu ya Kananga oyo bakondana bango injustement, nde omoni ntango bamoni kaka babamba ye masuba. C'est pour te dire que na kati ya Néhémie Mwilanya, na kati ya Vital Kamerhe, il n'y a pas de valeur, il n'y a que des antivaleurs. Yango mpona biso UDPS ezali non événement ya peuple congolais. Baapprochage nyonso wana ezali ete tokende na dialogue. Mais Félix Antoine Tshisekedi, en tant que visionnaire, azoluka le peuple congolais alia malamu, amela malamu, économie ezala stable. C'est ce que le peuple attend. Comprends, madame la journaliste? Na kati ya Néhémie Mwilanya, il n'y a que des antivaleurs, la corruption, l'impunité, makambo mabele na kati ya Néhémie Mwilanya. Mpona Vital Kamerhe, procès na ye na balandi nyonso Rossy News TV, ezali le 7 août awa. Tozozela sama malamu. So asali malamu, il sera quitté, mais so asali mabe, place na ezaka na Selembao. Mesdames et messieurs fidèles internautes, nous sommes vraiment arrivés à la fin de cette émission. Un mot pour Ndeko Tshibwabwa par rapport à l'émission et puis balobi kala te FC, INC, UDPS ezokoma plateforme moko ndeti FCC, ndeti Lamuka. Un mot de la fin et puis directement par rapport Madame la journaliste, olobi CACH ba UDPS? UDPS, INC, yango. Ah, yango wana CACH yango. Pour votre information, ekotikala kokoma plateforme politique jamais, parce que UDPS azali moke, pardon, INC ne représente seulement rien. Azali ayebani te, ezali kaka bonne foi ya tata mokonzi ya ekolo. Biso UDPS yango moko tokokota na INC ata 70 fois. INC bayebi yango kaka na Bukavu. En dehors ya Bukavu, bayebi yango sur place mosusu te. Etikala jamais kokoma plateforme politique te. Eza polémique te, il faut qu'on se le dise. Kamerhe, INC alobi boye, madame la joueur, ce type là a commis une erreur. Elonga nayebi ke il y aura restructuration ya CACH, là je suis d'accord, mais comme plateforme politique, on n'est pas d'accord avec bango. Biso UDPS, nous sommes une machine politique, on n'est pas d'accord ya ke CACH ekoma plateforme politique. Elo nakoloba yango wana. Mot de la fin. Mot de la fin, napesi mbote na balandi nyonso ya Rossy News TV. Nasengi na bino bos'abonner massivement na chaîne ya kitoko. Soki bowana besoin kozwa ba vraie information, bos'abonner na Rossy News TV. Napesi mbote na patronne ya chaîne oyo nalingaka mingi, Rossy News TV. Napesi mbote na bacombattants et combattantes. Napesi mbote na président Félix Antoine Tshisekedi, chef de l'État. Napesi mbote na le président Aïcha Makabunda Kabuni oyo nabengaka la fidélité paye. Napesi mbote na mama Kapinga Kasadi, mbote na Belgique, bambote ebele. Napesi mbote na Marie, mama Marie José Mbombo, bambote ebele. Napesi mbote na Bénédicte Mwanza. Napesi mbote na Alain Bitenda. Napesi mbote na baoyo balingaka nga na baoyo balingaka nga te. Soki bawana besoin kocontacter nga pour la Mpona kozwa ba vraie information, bobenga ya plus 243 81 99 18 606, plus 243 81 99 18 606. Je suis sur WhatsApp, bobenganga. Sans oublier ma fille aînée Aline Muloto, oyo azoporte nkombo ya grand chantre Ale Muloto, oyo atika biso le 2 août ya 2013. Bambote ebele. Sans oublier le coordonnateur Atoms Mbumba, sans oublier ya ser Nade Shilo. Bambote ebele. Soki bwana besoin kobenganga, bobenganga na numéro napesi bino. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo, que Dieu bénisse Vital Kamerhe, que Dieu bénisse bao balinganga na bao balinganga te. Merci beaucoup, ndeko Tiboboa, fidèles internautes, mesdames et messieurs. Nous sommes arrivés vraiment à la fin de cette émission. Merci parce que vous avez wana scotché branché pour suivre cette émission. Merci à Baba Bienvenue Lieur, hein, depuis France, molandi monene émission oyo. Merci à Diego derrière la caméra. Quant à moi, je vous dis déjà au revoir et à la prochaine. Bye.